azali deja na Kinshasa na mabele ya bakoko na ye kala mingi te akobeta ba concert ya ndenge na ndenge kasi na kokita na aéroport ya Njili azalaki na Aimar Mongaba elongo na Pastor Bwana. Qui a dit que atako butu ekoti likolo ya nzambe tata na ye ekotinde la biso avion Air France te de façon que tomo na peto ya mbelabino soleil ngonga diamant de Dieu à la voix de Mondele enfant biologique ya apôtre Théodore Ngonga ya église Monsignor na lemba kan riche wana avec un pas d'idéologie awa bozozo aye tango bazalaki koyambana na honorable Zachary Baba Baswe homme de culture na cadre ya kobeta mwa kati encore que bayaki avion moko banoko moto na bino bozalaki koluka artiste musicienne chrétienne à la voix de Mondele Nkolo ya album La Reconnaissance yeyo Premièrement, on a Kumisi Nzambe mingi parce que journée Zaki Moulay, Londres, Paris et puis Kinshasa. Et na Pesiba Nzambe Nyon son beauté. Et voilà, Nazan et Sengo mingi parce que ça fait quand même plusieurs années. Et na sepeli koza dans mon pays le Congo que j'aime beaucoup. Da Moumbu ya Nzambe, c'est-à-dire naye kaka ko tombo la kombo ya Nzambe na biso likolo. C'est ça. Donc la Renaissance, ces albums Oyo Ezobima le 17 octobre. Donc nazo espérer vraiment que eko toucher mité ma batu, eko changer ba vie à batu pe eko apporter paix, bonheur, na gloire na ba vie à batu ndenge apporter na vie nanga moko, c'est ça. Et bongo ya ye nanouche la tigresse Mama Leki. Allo batepo azo zéro. Na utaki na ye. Donc, ils allaient pour toi la promotion à Soleil, Diamond of God. Donc, c'est ma nièce. Il y a un moment où vous voyez les lots dans l'aéroport. Pour le CPD, ça vraiment arrivé naïe, tous les Sengomingi, et puis pour le CPD, ça. Donc, à CPD, ça, le peuple congolais. Ndenga yeboye, Soleil Ngonga, Diamant de Dieu, la servante de Dieu, Naloyembo, Alobik, Bakalate. Beaucoup CPD comme jamais auparavant parce que, à Koubet, à concert, à cause de la badon, à cause de la makambo, on a beau monter à on comprendre de quel bois elle se chauffe en Europe. Angaya, ma kolopé ma boko, ma kolenga toujours.